Oh bazana esengo ba pepa na maboko. Bazana esengo ta pepa te. Ba pepa maboko. Tango lu tata nzamba pesi biso. Omona so dimanche lelo. Tala misusu bazawa te. Ele ba kibete bana tozaki dimanche. Si lelo to komi dimanche mususu. Mususu komi ba komite, mususu bazima kama ndenge na ndenge. Yo muto zana bomo, yo muto zale esikolo. Zala na esengo. Amen hein. Kandana biso ya Apocalypse. Nena utengele biso. Mama Benedict. Toquez dans le chapitre 1. Salon de Jean. Alors, tu es apôtre Jean, apôtre Jean, Zalaki parmi 12 apôtres où Zalaki à Yesu. Jean Zalaki parmi, et puis Jean Azalaki apôtre Azalaki moi na moke ko le kabango nyos. Jean pe Azalaki mutu o pe awumelaki ko le kabango nyos. Ndenge yopo zaliawa soko ozotambola kati na Yesu Masiya. Ozolanda makambo ya Yesu Masiya, ozotosa, ozosala nyonso tata Nzambe azali koloba. Yopo osala nini ko umela. Jean komaki ti na âge ya 100 ans. Yene mutakomelaki biso Apocalypse. Jean akutani na makambo ebele o biso beto zokutana nango lelo. Jean akutani na bitumba kote ba prison azwi makama ya ndenge na ndenge kasi atika ki Yesu Masiya. Amen hein? Pona nini pona bokebisi ya banini ya mangomba. Mangomba ni waliwa 7 église ezaki na Efese na Asie. Jean nda asali kotinda mukanda pona kokebisa batu ya tango wana pona tango tena tango na biso. Livre Apocalypse ezali livre ezali kokebisa biso na tango tozali. Tozana tango ezali tango ya mabe. Tango tozali koleka. Amen hein? Mangomba ko biso beto sana lingomba te biso beto sana lingomba a sika tozali. Babi 7 église 7 mangomba. Mangomba ko bandi banda kale bandi banda bana Israël balongo na Egypte bazokende na Israël. Bana Egypte tango bazolongo na Israël bazokende balongo na Egypte bazokende na Israël bano sala ka batante. Zela bazo sala batante place nyonso bazokende okutana no sala ka ba église boyote bazo sala batante. Ndenge ile ezali ezana no kaka bongo ezo sala manini ezo tongama. Tango basali batante suka baki kokoma na nini ya kotonga ndako ya kotonga ezo tonga aide. Kaba komi tango ya David ameki kosala esimbaki te. Mutu atongi église ya liboso toyebi ke ezalaka Salomon mutu atongaki église ya liboso toyebi yango malamu. Toyebi te? Salomon mutu atongaki église ya liboso. Bon, mama tukebuna. Utangi na kombo na Yesu. Mama na wa. Na mokanda oyo ekomama basekele oyo Nzambe alakisaki Yesu Kristo po ayebisa basali na ye makambo oyo esengeli koya na mwa mikolo. Epai na ngai Yohane mosali na ye po aya kolakisa ngai yango nyonso. Bongo nazali koyebisa maloba oyo Nzambe pe makambo nyonso oyo Yesu Kristo alakisaki ngai lokola na ndoto. Amen. Esengo na moto azali kotangela bato maloba oyo euti na Molimo Mosantu. Esengo na ba oyo bazali koyoka yango pe kondima nyonso oyo ekomama awa. Pamba te. Babi nini? Babi erreur celui qui lit et ceux qui entendent les paroles de la prophétie et qui gardent les choses qui sont écrites.
moto azali koyoka tango nyonso tozali koya koyoka kasi tozali kosalela te moto oyo azali koyoka mosala nini ezali koyoka mpe kosalela Yesu moto azoloba bongo ezali esengo na moto azali koyoka maloba oyo mpe ezali témoignage koyoka kosalela mpe ezali nini eza susu témoignage mama toke ezela yo limbola RC1 Jean aux 7 églises qui sont en Asie. Que la grâce et la paix vous soient données de la part de celui qui est. Oui. Jean aux 7 églises qui sont en Asie et à la grâce de la paix vous soit donnée de la part de celui qui est et qui était. Yohane akomeli de l'église à Sambo aux Akinesi, Père Lobi de Bango, Kimia, Père Boboto Nankolo et Umela Katinabino. Oya Babi, Oya Zalaki. Oya Zalaki, Oya Zali, Père Oya Zali, Amen. Amen. Et la part de Jésus-Christ des témoins fidèles. Père na Zelaya Yesu Masia, Oya Zali, témoin fidèle. Témoin fidèle. Nani a dit la témoin fidèle? Témoin fidèle, mon tour, ça la. Amen. Mutu na sala kanini atenga makache alobaka toujours ko solo kuna nini asa mwana nzambe bakotuna likambo ndenge ezali loba likambo ndenge ezali Yesu aza bongo babi Yesu aza témoin fidèle Yesu tango atelemi liboso likambo na yo ate eza ndenge nini Yesu alobaka bosolo Yesu atenga makache. Et c'est lui qui nous a émis et qui a fait de nous un royaume de sacrificateurs pour Dieu et son Père. À lui soit la gloire et la puissance au siècle des siècles. Voici, il vient avec le nuée et tout elle le verra. Ye wana akoya ye wana akoya na mapata mutu nyonso akosala nini mutu nyonso akomona ye et toute tribu de la terre et se lamenteront à cause de lui. Batombolaki ils l'ont percé. Je suis l'alpha et l'oméga, dit le Seigneur, dit celui qui est, qui était et qui vient, le Tout-Puissant. Moi, Jean, votre frère, et qui est à part avec vous la tribulation et tout le royaume et la persévérance en Jésus-Christ. batindi ngai na esengo na esanga Patmos. Et j'ai entendu derrière moi une voix forte comme le son d'une trompette. Nayoki mongongo ya makasi sima na ngai lokola kelelo qui disait ce que tu vois écrit dans un livre et envoie-le aux 7 églises à l'Éphèse, à Smyrne, à Pergame, à Thyatire et à Sardes, à Philadelphie et à Laodicée. Je me retournais pour connaître
Quelle était la voix qui me parlait? Na baluka ki pe na tela ki na ngaki na tela mongongo we bana kolobelanga. Et après même retourner, je vis 7 chandeliers d'or. Pe simalanga iko baluka na mona ki wabi ezalaki ba minda misato, oui, 7 chandeliers ya wolo. Au milieu de 7 chandeliers, quelqu'un qui ressemblait à un fils d'homme. Na kati ba chandelier sambo wana ezalaki na moto moko ande afukanaki na mwana ya moto. Vêtu d'une longue robe et ayant une ceinture d'or sur la poitrine. Pe alataki nzambala ya pembe ya molai pe na ceinture ya wolo na loketo. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche. Alobi suki na ye moto ezalaki pembe makasi lokola laine bo ya pembe. Comme de la neige. Beti neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Pardon? Miso na ye ezalaki lokola kongenga lokola moto. Ses pieds étaient semblables à airain d'ardent. Pe makolo na ye ezalaki lokola rein ardent. Comme s'il eût été embrassé dans une fournaise. Oyo ezalaki kuna na kati na moto. Et sa voix était comme le bruit d'une grande eau. Il avait dans sa main droite 7 étoiles. Azalaki na loboko na ye mobali ba minzoto sambo. De sa bouche sortait une épée aiguë et 2 tranchants, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. Monoko na ye lolemo na ye ezalaki lokola mbeli oyo ezali ya mino mibale pe na lokola moi oyo ezali kokende na midi na makasi na yango nyonso. Amen, amen. Toyoki ndenge Yesu azalelaka. Yesu soki omoni Yesu yo moto ya masumu okokweya awa. Jean oyo amoni Yesu. Jean akweyi na mabele. Jean akweyaki. Quand je vis, je tombais à ses pieds comme mort. Il posa sur moi sa main droite et en disant, ne crains point. Jean tango amoni Yesu oyo balakisi wana. Jean akoyaki na se. Jean aza na lisumu te, mais tango amoni Yesu wana ezalaki Yesu ye moko. Tango amoni na vision, Jean akoyaki na se. Jean aza na masumu te, Jean aza saint. Mais tango amoni Yesu akoyaki. Akoyi mpo na nini? Jean akoyi mpo na nini? Aza na bosantu. Oke mutu aza na bosantu fala kende pa Nzambe mbala moko. Mais Jean akoyaki na se. Akoyi mpo na nini? Akoyi mpo apotamaki na lisumu. Nelo kwekwesaki Jean yango wana. Soki apotamaki na mwasi te, apotamaki na lisumu oyo ya mama te. Jean alingaka kende mbala moko akutani na Yesu mpe basololi. Mais tellement Jean abima na nzela ya lisumu. Leseli lisumu ekokwesa Jean liboso ya Yesu. Eza kaka lisumu tokotama nango oyo ekanga biso ya libela na libela wana. Jean akoyaki na se. J'ai vu le premier et le dernier. Et le vivant, j'étais mort et voici, je suis vivant au siècle des siècles. Je tiens la clé de la mort et le séjour de la mort. Kaka Yesu, nakala misale bela sala. Asimbi fongo la bomo na yo. Adiem ta simbi yango. Kaka le même Yesu wana. Ye kaka mutaza na fongo la ba wei. So elinga seko sayo, kaka imta useko sayo. So ke ba yebiso ke yo so kende kaka ye. Ye mutasimbi fongo la bomo ya biso so to zalia. So ka lobi no lelo tozo sukela o sukela. So ka lobi no tozo kete na so ka mbula toke na yo. Ye mutaza na fongo la wana. Je connais la tribulation et la pauvreté, bien que tu sois riche. Pardon. Celles qui sont et celles qui doivent arriver après elles. Le ministère de cette étoile que tu as vu dans ma main droite et de 7 chandeliers d'or. Les 7 étoiles sont les 7 anges, sont les 7 anges de cette église. Les 7 églises et les chandeliers d'or sont les 7 églises. Écrit l'ange.
écrit à l'ange de l'Éphèse, nayebi misala na yo, nayebi pe piko na yo, ces apôtres et qui ne le sont pas, et que tu les as trouvés menteurs. Yesu ayebi biso, banani o bazali bana aide, banani o bayela bakosambela, banani o basambela na nenga solo. Yesu asali nini? Yesu ayebi biso ndenge tozali awa, ayebi misala na biso nde toyaka awa. Banani o basambela, banani o bayokaka, banani o bayokaka te, Yesu ayebi biso. Alobi lisusu, mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Tu as abandonné ton premier amour. Obwa kisi bolingo na yo ya liboso. Mwana aide, obwa kisi bolingo na yo ya liboso. Bolingo ngo ezali ndenge nini? Lolenge nini yo yelaki na aide, ozalaki ndenge nini? Mitala. Ndenge yaka aide na lelo. Tango yaki ozalaki ndenge nini? Mais ce que j'ai contre toi, c'est que tu as abandonné ton premier amour. Souviens-toi donc d'où tu étais tombé. Répands-toi et pratique tes premières œuvres. Sinon je viendrai à toi et j'ôterai ton chandelier à sa place, à moins que tu te répandes. Tango yango basako ko ezali kebisa baso kebisa biso. Tango yo yaki eke tango yo bebisi sala ozonga ndenge ozalelaki. Sala makasi ozonga ndenge ozalelaki. Soki te Yesu na lobi nini azoya epa na yo. Azopesa nano likebisi. Keno zonga ndenge ozalelaki. Tika banzela mabe otozalaka nango. Soki te Yesu na apesi biso likebisi. Abisoki bozonge te bozalaki te na zoya epa na bino. Tango azoko tinda tosala bo tozongisa bo tosala bo tozoyoka te alobi azoya. C'est à moins que tu te répandes. Tu as pourtant ceci, c'est que tu as haï les œuvres de Nicolaïte, œuvres que j'ai haï aussi. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit au cette église. À celui qui vaincra, je donnerai à manger de l'arbre de la vie qui est dans le paradis de mon Père. Si on va nous donner sa promesse. Oh, azali kosalela. Oh, soki toyoki tokokende na mboka ya sika. Tokende na paradis ezalaka bisengo, paradis ezalaka na mawa te, ezalaka na kolela te, ezalaka na prison te, ezalaka na nzala te, kamonisi ezalaka kuna. Ne kosala paradis. Soki tozoyoka oto eleka ya pamba te keno ekoti awa. Ondile foto swaka soki nini babenga nini batempa na biso ndenge toboka wana. Bazo tokende na hôpital bache biso soki te bakoto te te batempa wana si ekoma na mwa madusu. Toke na hôpital bazongisi biso tempa na komisa soki balobi na biso maloba na bazolobaka na biso tosala nini ekangamaka na kati biso na biso te. Amen eh? Sango malamu bajean wana ntango bakei kokutana na bapierre bakutani na nani na oyo na Paul so bazoteya sango malamu. En tout cas motu soki oyoki te c'est que otambolaka ozotambola mais ozala kokufa. Siko biso ndenge bazoteyaka biso combien de personnes se bazwi déjà baptême oyo nyonso papa na biso ateyaka biso. Combien de personnes se bazwa baptême na Mateo baso papa alobaka awa. Combien de personnes se azwi mokano ke non ngai nde nakomi papa nazwa baptême po bango bazwaki basango malamu papa ateyaka na ndenge esengeli maloba na ekotaka biso na ndenge esengeli. Kasi combien de personnes se balobi ke non papa ngai nde maloba esimbaka ngai en tout cas nazwa baptême. Na ntango wana bato bazokende kozwa baptême 3000 personnes par jour. Bato baki ebele na église balobi yango bolingo ya liboso. Tango bakomi wana ezalaki bolingo ya liboso. Siko tango bato bakomi komipesa na misala na bango ndenge toyaki esasu ndenge tozala lelo te. Toya pele tozalaki na elikia tozosambela bien. Tango bande église sika sala bo tozosala songisa bo tozalaki molende. Est-ce que lelo tozasu molende te tozalaki tozasu molende tozalaki te. Toyaki malamu bondela tozobondela bondela chaque jour avant kolala midi bondela tolembisi. Le temps tozokoma bongo tozozala so en communion na Nzambe na biso te. Tokobi
tokomi mosika na Nzambe, tobwakisi Nzambe, tomipesi mingi na misala na biso, tozongela bolingo na biso ya kala. Poso tozongeli bolingo ya kala wana bolingo yango ekotinda biso, tobongisa église na biso. Batongi deuxième église, baye babuki yango. Batongi troisième église, babuki yango. Tango basisi kobuka ba église wana na lola pe na ime Salemi. Babi tobandi na batante esimbi te tokomi na ba église osana ba matériaux durable bazobukaka. Babuki ya Salomo, babuki ya mibale wana, babuki ya misato. Na lola so ba église ya kotonga boye te. Tosala ba église na banzoto na bango moko. Amen Eko sala na biso ba église na banzoto na biso moko, ba nzoto na biso za temple ya Molimo Santo. Eko sala ba église na banzoto na biso po batali bozobuka bazobuka bite. Sikoto so yango to tshana kati ya mitema na bango. Poso babuki bango moko. Amen Siko babuki yango babuki bango moko. Alors mutu azali kotambola zangi tango yo bapesi yo temple ya Molimo Santo. Siko zo kotosa makambo Nzambe te siko zo tambola no kaka bongo. Tango zo tambola na makambo Nzambe, Molimo Santo kosala nini? Ekokota paka epai na yo. Molimo Santo ke kote epai na yo bandi ko diriger yo. Soto lokole za ya yo moko. Molimo Santo avandi kati na yo. Ye moko bandi ko diriger, bandi ko tambola na yo. Azo guider, azo sala yo lingi. Mais soki kaka nzoto ya yo moko, ozo sala ngo masumu. Yo nzoto za ya yo moko. Ozo sala ngo masumu. Tomona ka bandako soki ebebi, bandako nyonso ezalaki ntango ebebaki basalaki nini? Bapanzaki yango poza na mosumbente. Soko osala Molimo Santo, eke ozosonga kaka na mabe, seke yo moko mpe ozosala nini? Ozobebisa ndako ya yo moko ovandaka. Ozobebisa ndako ya yo moko ovandaka. Ntango ozobebisa ndako ya yo moko, Yesu mpe afandi mpona azotala ngai, azotala, tala oyo. Nzoto na ye moko. Olia ya okomisa ngai, olia asalelaka ngai, olia ayoka. Pase ezoya, olia zo maloba oyo, asoka tongo midi poko, po maloba oyo, eza chaque jour tosoka maloba oyo. Mais mikolo ekoya, maloba oyo kozala nango lisusu te. Ndio nazoyoka. On eza pamba. Mais nzoto yango eza ya yo moko. Po yo moko changer, faut mutu atindika yo. Yo moko changer, faut soki mutu asala nini? Tango yango oyo bazolobaka, to changer. Tokoyi bandako na biso babuka yango. Yo kite suka ndako ngo asala nini? Akofuka ngo yo moko kozala propre donc yo moko ndozo détruire nzela yo moko. Yesu asalaka nini? Yesu alingaka te batu bakufa na masumu. Yesu alingaka te ata mutu moko te bunga. Yesu susi ya Yesu ezalaka mutu ba maloba Nzambe. Ndeko za bato yoki. Oyo basana bakongo kuna bayoki. Oyo pe basana no kuna na nino kati mai ya soki ya nini ya nini ya lebuosi wana. Soki nana bayoki te ekokomela bango. Peut-être Yesu wango azosela bato basana sima luozo na soki bayoki nde Yesu wango aye. Soki bele tosoka kaka pasi ya lisumu be masumu bele tosala kango te. Soki tokoka pasi ya lisumu ke nona osala lisumu bono kana no pasi ya lisumu me tosala kama mafu na sali ya Yesu na kolimbisanga. Na sali ya Yesu na kolimbisanga. Na sali ya Yesu na zali akolimbisa. Me ye baka kolimbisa. Tape esilaka. Esala ko tolamuke na tongo bana tolamuke ki 6 heures. Siko tokome déjà 10 heures. Yesu azolimbisa kayo. Tukonongezo ya Yesu akofanda na olimbisa sote. Ayebiso déjà trop tard. Batu bayaki na église bazoteya yo. Na ndako télévision ezali. Ufunguli télévision komona ba chaîne ezala bazochama te. Sisa bazali. Ngonga ngo ya ngoyo. Bazotinda maloba oyoka. Ngonga ezobeta kaka. Ate wana balekisi makelele. Madame Oudousta a nos films à Niger, ils ont ça la seconde combien de minutes. Mais c'est pas checker ma terre. C'est un bachaka ma terre. La sensation. Sensation totale. Banda 19h, 19h30, 21h. Mais mon teso sanga ta ya kokondela même 10 minutes ya pamba. C'est pour sambela. Bavalia, ongimba la moko. Mais sensation muta kosala toi tala mo banda 19h 21h kokanga masiku 21h alors yo ba déjà ko danger yango ezoya Yesu ayi kokebisa biso na nani na pote na Aisha Yesu ayi kokebisa biso na nyonso sokaka wana tosalaka nini yo kaka tosalela eza nango pasi te osalela eza nango pasi eza pe retard te biso ba jeune
eza retard te yo te nyonso nono mwa moki nanga kuna nasala soki nini eza nango trotard te zela obala na yo zela na yo eza nango retard te na vie puis eza nango na retard te okutu batangaka baklasse bacampus wana oyo batangaka bacampus wana batanga na bacampus kuna omona yo na age ozotanga na papa moki okama papa na sade asilisi klase ye wana azosuti te monene mais yo kutu otangaki mwana moke papa ozwi mosala te siko biso bagene tobangaka nini oyo te bando obokaka miteko biso tobangaka nini ozelaka kati ya nzambe amen ntango oza na bolingo motu aza na bolingo abolinga nyonso aolingo na nyonso to oza na pasi akoya nyonso osala wana osala nini akoya kosunga bolingo wana ntoma tozala oyo ezoya ezalaka ntango wana makambo yango banda ntango wana yango soka